Mavandela yango bongo voilà. So makambo kilikili ovandela yango. Comment vous allez, cher frère? La santé, ça va? Oui, bah tu n'as pas que bah tu as un soyo qui sont crédit. Bah oui. Ni ni ango papa. Non, nous sommes. Télévision consolation moi. Consolation ni. Non, sinon ça faut consoler. Consoler ses amis. Non, c'est juste pour savoir. Les habillés. Bon ani to partager na yo. Yo na pekisa yo. Yo ba pekisa kote. Ngina bambo eloko. Ngina bambo eloko. Écoutez mon frère. Elo ni yango ngeke kosa yo. Ils ne sont pas venus en violence. Ils sont juste venus partager la parole. Violence on a ce qu'on va violer nani. Yo musale nzambe soit violé. Et gêner on tête ngo bimisa violence. Violence faite à la femme, violence la violence, c'est un acte qu'on fait par force. Non mais aux autres habits par force. Il y a besoin de tu veux lui dire bon il va crédit là. Mukwe po ke naka 4 papiers mouchoirs et bunga parce que bino bata rotambola rotea rotambola tambola. Yango lo nyango etambusa bino boza na charisme lokwa mai kalambai. Boza na charisme wana te. Bana Mikel kwa nga bolinga ko rotea ratia. Longwa na papa longwa. Juste une minute s'il vous plaît. Te tobo ilongwa. S'il vous plaît. Ina sopelo mai. Allez toke longwa. Écoutez, cher frère, Dieu nous a donné la capacité de marcher sur les serpents. Eh! Les scorpions. Ou toi t'as likola pese na kokate na tambo la likola nyoka. Yampuku na kokate maman na kenyoka. Pouvoir de marcher les serpents swanga. Wana serpent ba longola venin. Do azana venin na e. Si vous avez la foi, vous pouvez faire tout. Tout. Amuta lokuta pota nyoka na koswanga na vai na ndaku yo mutu andolesa ndaku na. That's why na ingalo bana bisoni. Oh, si vous avez la foi, on va l'engombo, l'ongwa, ngomane, l'ongwa, tout le monde exactement. Yo ni mi pena le bamangenge ngelo ngeke na lusisi leki. Je vous jure. Lobana yo lobana na nzamba bomanga. So ça muta foi. Na kufata 2 minutes après na zona. Dieu n'aime pas qu'on les défie. Zambé alingala ba défi. Mon frère, Comme ça nzambe so yebi lingala bien te na mona ke Dieu peut te punir à cause de tes paroles. yo yebi ka français. Dieu peut te punir à cause de Bote ya na lingala. Bon, Dieu nous entend dans toutes les langues. Oh benze longa shisha penza mbebo pe obenda shisha. Yango yo. Okotika no vi auto sana ambiance na nzamba litoka. On peut vraiment aller dans le début de notre Fongola bouton tia wa tolo e mona rozo ba chéri longa wana ko. Papa longa boy na ko simba longa wana. Boni boy bosamba mbabo. bien aimé dans Jean 3, 16. La Bible dit car Dieu a tant aimé le monde. Oh, boni Dieu l'aimait le monde ngo. Il va bien. Nzamba za bien. Il veut que tu puisses Ba ange pe baza bien. Gabriel aza bien, archange Ba ange de balingi bitambola tambola likambo eleka bango te ba yeko kangama ko na Mon frère, ce n'est pas parce qu'on ne réagit pas que vous devez profaner sur le nom de Dieu. Faites attention. Dieu n'est pas un homme. Dieu, il vous voit. Il vous voit. Toute votre vie, il vous voit. Dieu vous voit. Et soyez-en sûrs. Il sera de retour bientôt. Mukoloni. Bientôt. Lobana ozele na makambo oyebise. Bientôt. Et vous serez jugés. Vous serez envoyés en enfer. Lobana die na ozela e. Moi, je ne suis qu'un envoyé. Banda na yo bata bo mona ba sumu kindozo mona ba. Bata lobo chaka téléphone na lekana nango. Dieu a dit, je vous rappelle, ne touchez pas à mes oins. Bokanga maka wana. Ouais, est-ce que me ouais. Yo me ouais. Bokanga maka wana bozana elo msubo loba. Yo ebisanga comme le justice yo shekina ce que boza me wende. Yoka comme justesse, oui justesse na mboka nso la Pour sanzo dans l'enthousiasme. Voilà pourquoi vos vies ne changent pas. Parce que vous insultez la parole de Dieu. Enthousiasme. On a déjà arrêté cette vie. Nous, on a quitté cette vie-là. Enthousiasme. Je plains votre jeunesse. Enthousiasme. Mais, soyez-en sûrs, un jour, vous viendrez nous chercher. Je vous pas de problème. Yo peso mo biso benga na biso. Dieu vous jugera. Notre porte sera toujours Papa ouverte. bolongo wana. OK, tambola kuna. Okanga mabati boy po eliso baza mama poso yo. Tokende kolanga. Notre famille. Yaka boy papa toke ite.
Notre porte sera toujours ouverte. Nous serons toujours prêts à vous recevoir. basala nzamba nzala Dieu vous yo aime. so zaka tana mwa IST na ngo bando tambola ndo che jeune on s'attaque Nous sommes riches du cœur. Nous kera sommes wa riches du cœur. kera wa Ne vous fiez pas aux kera apparences. emela ata masanga te wana eza riche un peu de vin dans les corps Mon frère, C'était tout ainsi qu'il a passera. dit. Mais la parole de Dieu restera. et Amen, tala maboko amen, bato mususu amen. bongo ezalaka epa na yo Mais Dieu veut aussi de toi. bino bato nzambe bolaka bilamba kato point oyo eza bilamba kato Zaka te te. Mais prenez au moins notre numéro, vous allez nous appeler. Non, on a reçu un nom comme l'ambon. bayo bokende bien bokende basumuki bazala na se a boteya bango biso towana biso basumuki te Mais que Dieu vous pardonne. amen toi aussi soko mosala nzambe foza motema monene nyonso tosali bango balobi ka Dieu vous pardonne otindiki bango tofingi bango koyo nga na fingi te nga na fingaka mpenza ozongi bozangi pongi nga na mutu te ofinga nani deja paster yo moto ozoteka mpenza biloko yango eza na wapi ta desordre nde bosala biloko yango eza wapi nayotuna biloko nyonso bino botekaka eza te osilaki olali ata pongi pesanga mbongo mbongo ya jérémi mozakende nango olobi na buku nopa ye wani bosala bajebo bokomisi awa terrain ringi place bato bazobundela mwana oza na mwana moke liboso no eza molai kokanisa teke vi na yo esuki kaka awa soki awa place batie oyo obongisi te yebaki ata batie oyo na biro ngo nde bolobela makambo ya biro obongisa mpe kaka te vi nini oyo bino bozomela mponi bozokata vi na bino na katikati kozeremi ate wapi no aye te oleki te mama nayebiki no aye siko nga na bino tosala mpenza ndenge nini yo moloba na nga décision suki ezali oyeli no mpona mona okoka bino te naye kozwa mbongo ya jérémi moto alala ye nango lobi nayebi soki no aye te so aye nde mbongo eza aya mpe lelo abaki oya retard ye abaki oya reta yo ebaki oya reta kasi mpo nani yo ye kangi nga naye mpo nabimisa biloko mama oza problème ya compréhension toni nakozipolo mba te bino naomona ke lokwa boomona lokwa boza mikolo ifo nakitaka na age na bino mpo bino bosu bomata na age nango mpo nsonga nazoloba yo okanisa ninga aleka maternité te nakobota yo te nayebi te mama nga so osakani na ngai na olakisa soki naza mama yo oza mwana ata soki nabota yo te nazotuna ozorépondre nga lokwa o ndako ya tata na yo o tata na moto atya na mosala soki eloko ya tata nanga anga traitera mpe boye te mama maboko mpe ezongisela nango bato kaka na respectaka mwa mosala wa moke tozala awa sankwa mpenza nayebi nayebi so mama nde akotelemela nga lokola kolpanga nyonso asiko monga loye alobi nini mamango mbongo oyo kende nango lobi faya azwa biloko asomba nayebi soki ya jérémi abaka oya retard ye jérémi onga bana na wapi fo ya retard aloba ye bongo pourquoi loba na ye na ye ngai te mama topesana kaka maloba epa mwana teosaza mwana moke okotraumatize ozotraumatize ovoambapingi batata bato tata nani yango oyo oyo batata na bino baeduka bino bien tobotama te tokita lokwa ma ya mbula babota bino te babota bino mbe baeduka bino epa nani bozanga batata mpo bozangi moto akoeduka te mama ozoloba mabe pesanga mbongo pesanga mbongo oyebi nakutani na problème nde naza bo nazoya boye porte mone na loboko wana lokuta beta lisolo nyonso sauf komba porte mone oyoki beta lisolo nyonso sauf komba porte mone mutasisi na lisolo tosexanga mama nayebisi yo
désordre na kota soki désordre mama zela na sisa temone mpezaka na liboko te ezaka na poche nayebisi yo mama oyo nga nakutai nango oyo oyebi pesanga mbongo chance nga aza mobali ya matata namoni kaka bato nde batelemi nga mpe na ye pa na telemi nga wana na bandi okende nga wana mama nazo explike te mama okasi na okima babotolinga portemone babotolinga na telefone nga na yenga na biche telefone eza ya mosala makalunga nakotika telefone eki ete eza na bakredi ya bato mbongo nini yanga malonga nazali nango ezali soki 28 000 mbongo nini onga na mama toteka neni obiki olongola ya biso mosala ngo nyonso eza ya malonga toko oluka ngo yo pesa biso adresse ya mosala malonga so mosala malonga ezala facile mwana anga asaki ndumba na ndako ndenge mama pe biso transport ye toyaki mosala ye biso transport tozonga kokobondela mpe lekimi lekimi babibi ya bakulu na basi mama fe bakatanga pota mpo yosepela kasi yo kotisanga na prison loko okoma mwasi ya directeur ya prison bayibanga mpo naza nango tokabola 14 000 telefone na ye ozwa 14 000 na omwana mama omela mai mama ayo na budzinga ayo koluka mama mpona oyebisa ye mambo oyeleka ankeyela na mama ape de choses informé que bonzenga alobaki ke biloko nyonso ozala nango ozala nango wana bakabine na nyonso okota mpe campus une fois ye moto asala babiloko nyonso donc moto azala charge na bino eza yo donc awa ozokebisa ye oyebisa ye moto azala charge na biso ndenge nini ogangeli obengani ye oyaluka mama mpo tipike mama na obi mama mpo andi kolobilo mabe emela ye kasi asala na ntete pantalon mpenza oze ekolo wana te me pantalon ekoti na katikati ekolo bima moloba mabe mama biso okoma okende oyo akangi bino avandisi bino na kiti nakole bino na patex natiki bino na epox Babe.
yo okoza moto alokota Lokota, totambola ensemble Totambola ensemble. wana kwasili ya sika Selo bamba le baby. aza moke pepele 1-0. 1-0. Action. 3-2-1-0. Silence s'il vous plaît. Action. non sobima kuna abenge mpe sila sika yo tukote mosusu namona okwaki ntieko ya flamingo Maman, il donne son séquence. Ouais, j'ai un souci de sous. T'es retard la classe à 6 000 filles.